sont venus répondre à la question de l'informateur de savoir si nous réitérons notre engagement d'être dans la majorité présidentielle et d'accompagner le président de la République dans l'accomplissement de son programme pour le social des Congolais et pour le développement du Congo, et pour que finalement les Congos, dont la vocation naturelle est la locomotive de l'Afrique, nous avons dit oui, non seulement verbalement, mais nous avons signé un acte d'engagement. Et c'est que déjà Kabouy a fait un excellent travail, et c'était un bon choix qu'on a fait. À la question de l'informateur, de savoir si nous réitérons notre engagement d'être dans la majorité présidentielle et d'accompagner le président de la République dans l'accomplissement de son programme pour le social des Congolais et pour le développement du Congo, et pour que finalement les Congos, dont la vocation naturelle est la locomotive de l'Afrique, nous avons dit oui, non seulement verbalement, mais nous avons signé un acte d'engagement. Et c'est que déjà Kabouy a fait un excellent travail, et c'était un bon choix qu'on a fait. Le bureau du Sénat de la République a tenu à rendre visite à son Excellence Monsieur le Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge pour d'abord noter avec le bureau que nous avons apprécié la franche collaboration qui a existé entre le gouvernement de la République qu'il conduit et le Sénat. Et surtout lorsqu'on sait que notre microcosme politique est composite. Et donc nous avons apprécié d'abord son souci de rassembler. Il est conciliant, c'est quelqu'un qui a de l'humilité. Et c'est ce genre de Premier ministre dont nous avons besoin. Il a tout fait pour que les objectifs que le gouvernement s'était fixés soient accomplis, en tout cas poursuivis, et dans la vision du chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Comme vous le savez, le Premier ministre, c'est le chef de la majorité. Et il doit se sentir fier aujourd'hui que, grâce au travail qu'il a abattu, cette majorité s'est renforcée après les élections combinées du 20 décembre 2023, qui ont vu notre président être réélu, qui ont vu une majorité confortée et qui aujourd'hui compte à peu près 450 députés nationaux et qui est fortement majoritaire dans les assemblées provinciales. Tout cela parce que le chef de la majorité, grâce à ses méthodes de gestion, de bonne gouvernance, grâce à ses capacités de concilier les points de vue des uns et des autres, Kame, yewana moibi, kame, yewana. Lolenge mose atombolaki, nyoka moteko, unane sobe, mwana na pate.
Pwetenga inayo tobikisa Soki yotalie yoko bikisama Soki yotalie yoko kangolama Soki yotalie bomo yeko sanse Yango nakoyemba Soki nazobina Sepana mobali oyo Alangwisanga Yesu basi Nalingi ye tika na yembela ye Napona ye tika na binela ye Alleluia Kembo sana Ngana koye Ngana kobina ye Sepana mobali oyo Ekutela lia usu telimia Lolenge mose atomolaki Nyoka moteko kuna nesobe La même chose. Ce sont des questions qu'on se pose. Vous devez veiller pour que tout soit bon résultat. Sinon, tu es à la piège. Maman, la caméra. Moi, je ne croirai pas à Kamere jusqu'à ma mort. Kamere, c'est un traître de son état. Je ne peux en aucun cas croire à Kamere. Kamere, c'est un élément de la majorité qu'on utilise jusqu'au jour. Kamere, n'est pas mon ami. Na expliqué que en 2011, pendant que Lutundula, on a entouré Félix Lelo. Lutundula à l'époque, ba modifier l'élection, ba nani mode de sécurité, ba longo yango na deux tours, ba tiango na tour moko. Félix nani Kamere savait que nenge toza bo élection ko na deux tours, te toza na tour moko. Donc toza na droit à l'erreur, il faut to sangana comme un seul homme pour to bengana Kabila na pouvoir. Tu t'imagines Kamere à l'époque Aboya ko sangana Tshisekedi. Après ça Tshisekedi condition soit ngiba sangana nommé là déjà premier ministre bien avant nano bazu pouvoir te yalo kola mutu kozotambola siko olinga la kao déjà so boloko $5,000 au peso combien. Bon nano bomoni mbongo ngote ndenge nini akoya ko peso ndoto ya baba kena okabelo $2,000 so to la bokoli $5,000. C'est comme ça que Félix était en train de demander et nani Kamere était en train d'exiger la père Nabiso et Tshisekedi. Et Tshisekedi sage qu'il était, il a refusé. Kabila a joué 46%. Dans ma pono. Opposition est 54. Ça dit que l'opposition est unie. Kabila n'allait pas diriger ce pays. C'est parce que tu as un ordre de disperser. Tu as dit que Géo est Kamere. À réduire ma chance à Tshisekedi dans l'Est. Les autres ont sangana bangote. Les autres ont sangana na Kamere. Les autres Kamere a un kokota na kaboya front anti-Kabila. Tant que tu as mis la mise en œuvre et accord à Wao. Balobi tocha sensa. Félix a dit ma premier ministre. Koto na sensa tocha Pierre Lumbi. Batu batele mena kiamona. Eza MRC F Bazaï ba télémé yango Kamere pas télémé bango mi balé batu ba bundisa ki Pierre Lumbi pour qu'il azwa place ya sensa lelo ba koya pa na biso ko sala nini eza lokolo moni satana ko mote ya bolingo azoli bible asika wapi satana te ya bolingo azoli bible asika wapi bola muka Kamere za virus bola muka Kamere za virus Kamere za mercenaire Kamere za mercenaire Kamere yeko boma biso Kamere nda yeko boma biso boke ba jebo ko ezala sa iso sala Fungola mis sur place vous allez Kamere nda yena virus sur la caméra yena. Vous devez être prudent. Vous devez être prudent. Kamere soka zangi pouvoir akoma ka opposant. Soka zui pouvoir akoma ka sauver. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bote bande ko balandi pe matondo la fidélité bozeli ko koba kotalisa na manaka Kin Live bansango na mukuse yangoyo vice-premier ministre ya économie nationale Vital Kamerhe Lwakaningi Kingi aboyi ko expédier ba affaire courante sima ya démission na ye pona mokonzi ya UNC zelo lenge ya kotosa buku likonzi Talantina monisaki elongi te na conseil des ministres ya vendredi 23 février.
bato misatu babungisi bomoi kati na bango bana mike mibale pe mama na bango basusu bazoki bapota na babombe batomboki ya M23 babwakaki jeudi na Sake na etuka ya Nord Kivu wana bango koluka kozwa eteni wana ekolo Congo démocratique kasi bakutanaki na lokito ya masasi ya FARDC. Insécurité na ekolo Congo démocratique, c'est ça que bengi bakambi ya ba télévision pe ba radio bitando nyonso ya kobo ya kopesa maloba na batomboki na nzela ya communiqué na ye ya vendredi. C'est ça katelemeli pe diffusion ya ba émission wapi bazali kosala ba débat na ba opération militaire kozanga encadrement ya expert na bansango ya Masano tout puissant Mazembe ya Lubumbashi esili kozala qualifié na quart de finale ya Ligue de Champions ya CAF sima kolonga Pyramide FC ya Égypte na 3-0 samedi 24 février 2024. Sima ko contrôler ville ya Kinshasa et colère des Afrique ape mokili toyaka liboso na bino pona hôtel sa manso tokutana kinango ignorance à la terre boko na moko ayeba boko bien masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Papa maman bana Congo démocratique mbote bipai biso bojuli baku ya kolanda bansango na zela magazine proche de Kinois Kin Live édition lelo ekofungwama na bilibi. Vice-premier ministre ya économie nationale Vital Kamerhe Lwakaningini Kingi aboyi ko expédier ba affaire courante sima ya démission na ye pour la leader ya UNC ezali lolenge ya kotosa mobeko likundi ya mboka Talantina amonisaki elongite na conseil des ministres ya vendredi 23 février. Azali membre ya gouvernement démissionnaire Moko Kaka oyo aboyi ko expédier ba affaire courante sima ya démission ya gouvernement. Vice-premier ministre ya économie nationale Vital Kamerhe Lwakaningini Kingi oyo azali pe ministre ya yambo ya kotika démission na ye na mbula matadi pona kopona parlement avant premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge après sa démission ya mbula matadi na mokonzi ya mboka aboyi kokoba kosala lokola ministre ya économie atako bosenga ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya ko expédier ba affaire courante na koyoka ba bazali nzinga ya leader ya UNC honorable Vital Kamerhe aboyi pona kotosa mobeko likunzi oyo boyi kimila boyba été vendredi 23 février 2024 Vital Kamerhe amonisaki elongite na 126e conseil des ministres oyo ekambamaki na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na koyoka banganga mayele koboya ko expédier ba affaire courante na Vital Kamerhe etalisi bozali boyokani oyo ezali na union sacrée na ngonga oyo ya batractation yambo ya nomination ya premier ministre pe ya gouvernement ya sika tolobi Tibokoyoka. Bato misatu baweyi kati na bango bana mike mibale pe mama na bango basusu bazoki bapota na babombe batomboki ya M23 Delphin Mukende, ambassadeur de Villageois Fumon Poutou. Vital Kamerhe Lwakaningini Kingi bakangaye bato yense babetanga Delphin na limita na parc alimité foto ezali na loba pamba te bandeko Maïsi Chibangu témoin mwana koli ya IDPS témoin ndenge tokima bambangu batikala la bamususu tobetamba na bato yense procès que Kamerhe na prison toya na ba réseaux sociaux awa Kamerhe bino baluba bino contre Kamerhe bino bokomona tokokabola mboko yo lelo Kamerhe abimi na prison azwi Shangalume azwi Daida azwi babofre babokilone bino botikali ba brouette libanda ata moko tajata matricule ndam azati bisona bino ndenge moko bato basali ba campagne ti ba député babimi et comme il est comme positionnement politique Vital Kamerhe a récupéré les fantuna kala ye les fantuna ye
Vemo kwa libungune na leka bina na triomphal kul. Okenda wapi? Les fantas caméra ndake ko représenter ba député na ye. Après mi bengono, c'est élu par du peuple. Oza député à Moutou. Oza géré par famille na ye. So bo sali ba vati ba radier bino. Des incompétents, bateau bazanga repère. Toko remplacer kabino un jour. Papa Tchan Tseke doit mourir, papa n'a père spirituel, papa politique n'a pema na kimia. Na leki belé na politique, na leki belé na diplomatie, na leki belé na radical, na suis radical, ya Tchan Tseke doit mourir. Modèle ekende na olekana ye na radical. Et là on a sabine za moko. Bofinga batu, bo kritika batu. Kamera bima ministre aboya ko anima kozala ministre VPM économie amatsa dollar banda kinda kosomba semoule na Afrique du Sud tilelo ye wana ba professeur azisko lifantu na ye ye wana bocha makelele bato INC Usen Ngandu master na ngai Usen Ngandu akufela INC na marche. Usen Ngandu teme Ngandu Usen Ngandu ya Lemba. Dans l'au-delà, est-ce que famille basi baya takotala bino batu boko fela ba politicien boko doka